mbutu bandeko nanga makambo ekoti. Makambo ekoti na kote surtout ya bandeko na biso papa na biso Patrice Ngoi Musoko e Werasone Yangiama. Kanenge biso nyonso tobengaka ye Yangiama, le roi de la forêt bandeko nanga mbutu ekoti entre ye na papa na biso musala nzambe papa Patrice Ngoi Musoko. Ebele batu bakotuna bandeko nanga eza nini bandeko makambo ezali. Lelo penza na yeli bino ba audio ya somo. Na yeli bino ba audio ya somo. Tokolanda ngo biso nyonso toyeba bisika nini makambo ezali. Nani mutu amemi makambo. Nani mutu azotia kisongi to nani mutu akaboli bango. Parce que toyebi ke papa na biso Werasone na papa na biso kanenge boyebi papa Patrice na biso bango bibale baza bana ya tata moko baza bana ya mama moko. Mais mbutu ekoti ndenge za boye bapanzani bandeko. Mama 2024 Gavker to yelibino solution. Pour na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zali na solution. Yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Posaya mwasi et kimayo Kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Moi sensibilisation kanenge zalaka na système moko bien na système moko kitoko. Gavker ayeli bino ba solution moko ya bien. Gavker ayeli bino ba makambo moko kitoko. Gavker aye na ba solution ya matakita na système moko ya bien. Kane balobaka na Gavker bika na yo libela bandeko nanga na Gavker olinga te okobika na yo libela na ndenge moko ya kitoko. Pona bandeko na biso oyo bazana problème akobota toyebi keza na bato ebele surtout na kilelo oyo omona bato mosusu ameki mabota ezo simba te. Na Gavker bandeko nanga tango koya yo moko okoya ko simba na yo mwana ezala papa ezala mama dans mabota matakita na système moko bien na Gavker na eloko moko ya kitoko mingi makasi. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo Penza na memeli bino papa Patrice Ngoi Musoko na memeli bino Yangiama Werasone le roi surtout de la forêt la famille makambo ezali yayana leki bapanzani yayana leki bakabwani nini esali keno baya kokabwana lelo nani mutu azak na katikati eza ba fan na bango to eza nini ou bien eza makambo kake nenge ezalaka ke oyo azo sambela makambo nzambe oyo azana na makambo mokili yango epanzi bango to eza ndenge nini.
Avant na kota na mwa zindo, avant na continue ko beta masolo kandenge to beta la famille et kozala mwa bien na ya nanu ko sensibiliser batu nyonso ya sika. To yebi ke chaque fois que to sala ka émission ya sika, batu sika pe bakota ka yango na ko sensibiliser batu nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne yaba analyse somme, chaîne moko yaba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça, la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yemoko Linda Bukulu yaba Linda. Bambote nanga na yemoko Madame Gracia Mpoyi. Na pesi bambote na yemoko Mama Lisi Pitu yaba Lisi femme sage. Mama Lisi yango yo yako pesa ba conseil la kayo. Opesa kana ba conseil na ndenge moko ya kitoko. Bambote nanga na mama chérie, mama d'amour, Mama Eugénie Zemanga depuis quelque part. Et sans oublier Madame Judith Diampo Visa. Bande konanga kande na obeta masolo makambo ezali. Makambo eza. Baye ko panza papa na biso Werason na papa na biso kandenge bo na bande konanga papa na biso Patrice Ngoyi Musoko. Mutu nani aye ko panza bango? La famille. Nazotiela bino ba audio nyonso. Tolanda biso nyonso to yoka nini ezoleka. Nini epanzi bango. Makambo nini eza na mbutu la famille ezalaka pasi. Bomoni kaka ndenge ezalaka papa aboti bana, mama aboti bana, bayebi ke bana na bango yeyo. Bana bazokola na bango na bolingo, metango bakokola mutu na mutu akomi na kwa na ye, mingi ezalaka mobali nde aoloba mabe po na ndeko na yo. Peut-être que boko abwane na nzela mobali. Batu mosusu ezalaka nde basi. Moi je suis balaki yende azoyaka kopanza famille na biso. Ezalaka bongo. Mais ya turoyo na kaya bandeko na biso, papa na biso Werason na papa na biso Patrice Ngoyi Musoko, ce n'est pas le cas la famille. Congolais, Congolaises, partout, Zali Kota la biso, toyeli yo offre oyo, ezali na kati ya Maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya Maluku, ba terrain oyo ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo ezali na problème ata mokote. Andeko na biso Zali Kota la biso, contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino. Contactez biso pour na ba précision. Ba terrain oyo ezali côté kamana $350 ya pamba. Na $350 ya pamba aux 8 terrains na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit, soki ozo somba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata, vous avez la possibilité il y a kofuta ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kunayo. Contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails. Sensibilisation avant na tiela bino audio la famille, ba mapango yango yo ba mapango koteka. To sombela ka bana na biso ba mapango, to mi sombela pe biso moko ba mapango, parce que ndenge eza boye, lelo pe lobi omona ka Nzambe aye ko décider ainsi, Nzambe aye ko zwayo, bana na yo bakovanda wapi? Olingi bana na yo batelengana tango kokufa? Point d'interrogation. Ba mapango eza nango $350 ya pamba, oyebi ki assurance ya bana na yo, to futur ya bana na yo eza nango assuré na ndenge moko ya bien. Somba lupango papa, somba lupango mama, ata soki okufi lelo te. Tala kaka ozokola, chaque année ozokola ka. Omitala na 10 ans, omitala na 20 ans, okozala ndenge nini? Est-ce que ozala toujours na makasi ya kosala ndenge osalaka? Mais soki deja oza na bandaku na yo oyo somba, okomona keno oko souffrir to oko nyoko makasi te,
na kikoko na yo na système moko ya bien. Voilà. Tozongela makambo na biso bandeko nanga natiela bino nanu audio ya ndeko na biso moko aobeta masolo ndenge makambo ezo banda ndenge ekomaki entre papa na biso Werason na papa Patrice Ngoyi Musoko. La famille Tolanda et on se retrouve juste après. C'est une très belle question. Mais au moins, c'est une très belle question. Public de Zolanda. Avant de parler, oui, avant de parler, il faut peser la langue. Ok. Naya Jonathan, Naya Nangam Soussou, frère Patrice, comme un pasteur, voilà. Aïda Moutoute na famille. Oh, eza cousin à Bango. Arrête n'importe quoi. On est dans tout le bas. Naza incontestable pe ko lukanga na bututi wera kola côté na biso batata na iti aida biso aida pe ba mama na bangote ba yo muna wera ba village arrête ya na biso ngala garçon bandal na na siya zefondo na likisi voilà na ko pété ba plan na noalé na dossier ya mona ba petit bandal ba petit rôle ba Charlie Mavata ba petit rôle ba Francis Bondombe ba na vaccin à mola o le kati ba petit rôle ba lemwela ba véritable 100 ans. Otala batulora ba juju mwanga ana makila bandal. Oyoka. Ba fali ana makila bandal. Tina ndule. Netingana na makila bandal. Osifike ngali natanga na kalina. Na sakala na lingwala. Ba masana bana kasavu na matonge. Bon matisa volume la famille. Osifike kala kimukolo boy. Ale na vani mukolo lokola ngala nesta ba osifike. Ba onde ba batantima. Ba ko de la forêt. Ba ko de la forêt. Papa maman moko. Baza papa maman moko c'est normal. Puisque on kabola bon makasi. Na ko kabola bon pourquoi? Pourquoi vous allez mener ça à région sociale? Bakuta baona ki mukolo ande. Bakuta na Werason na ki mukolo. Bayebana ta ki bomona. Na bomona bayebana ki mais Werason na kol na biso. Baye okuta na baona ki mukolo a passage jeunesse na bangoti. Aida biso kota batata na biso aida la dance, aida ba rojani, aida ba tutu. OK, aida ba pitu ki fire ba ki fire wera aida bango. Ba musoko pende ba vanya na ba frère Patrice wera mutaida biso. Voilà peu community pas jusqu'à bien un leader en aura le baraté. Il n'est pas ça la mokina. On peut pas jouer là. Problème ni si la raté. Arrête, on a voulu dans la nord, monsieur n'a couffé dans ce ça va pas qu'on aura la pâté pour mère n'a perdu pas couffé désolé on appelle la passer moi chavi. Sur la langue bien à bengi. Je suis comme ça là. Non, il y a un bon affaire Patrice. Tu n'as quoi il y a un bon on est dans on a damé qui pour l'engager après ça encore. Après on a million, si on a un problème à Robimele, il y a un problème à moins 500, on a y a vango. Oui, on a ça quoi belé. Na coupé sa concurrence té. Pose au côté la wera. Na côté le wera té, na lobby de vérité basé en antima parce que beaucoup comme on a niveau ana té, yango wera za la slash de chef, ils à la côté abiso batata na e, aida biso ils à pe bana mama na ndenge lobby kaza na bana mama na e. Ozo on prend, on a lobby ke ba moni na kimukolo. Voilà, nous voici de retour la famille. Na bandi ebele ya batu ba uti kolanda audio ya cousin kande tulobaka cousin ya papa na biso Patrice Ngoyi Musoko na Werason. Selon ba dire na ye la famille po na ye c'est comme si wera abimisaka ebele koleka papa na biso papa Patrice. C'est comme si wera akola na famille ya ba papa na ye. Tandis que papa Patrice bazalaki kota ba mama na bango donc ba ye komesa na toko yeba na ya makasi na kimukolo yango penza bandeko nanga ezo sala pasi pe mawa ezo sala pasi na côté nanga parce que je me rappelle ezalaki na batamoko batu babando finga papa na biso Patrice kandenge boyebi bino moko bandeko nanga ba o balanda émission wana ba finga ki ye et je me rappelle na tawana en tout cas papa na biso Werason a sepela ata mukete ayaki sur les réseaux sociaux akendaki na ba télévision alobi to soit na biso me kokotisaka grand frère na nga na babuzo bate. En tout cas parole wana esalanga nga penza malamu esalaki nga bien alobi esalaka toujours bien famille na famille bo se défendraka ezala en public ezala wapi donc de partout bozali bo se défendra ce que moni muto azo bundisa ndeko na yo en tout cas yo pe fo kota ezalaka bongo et à partir de ça to mona lisusu mutu moko te ayaki kofinga papa na biso Patrice Ngoyi Musoko mais lelo o makambo bandeko nanga ezoka musanga parce que mutu akomi koloba ba makambo nyonso eza cousin na bango kane ba yebisaka biso nya jamais eu de fumer sans feu
donc soki tomoni milinga ezobima c'est que mwa moto eza kuna na se ezalaka bongo. Mais elope mosusu oyo ngana koti koloba dans tout ça ezaka keno makambo ya famille ezalaka malamu te to ya kobimisango sur les réseaux sociaux. Nenge toza boye na ba famille nyonso eza na mutu moko te ya koyebisanga awa te keno biso na famille toswanaka te. C'est faux et archi faux. Tolo bango ba famille nyonso tobebanaka. Ba famille nyonso ata soki balobi ke ba famille oyo ezaka ba famille ya ba pasteur ezalaka kaka na makambo moko boye boko yokana te boko bebana ezalaka bongo. Surtout bato ebele na kibomwana koyoko kobebana wana ezalaka penza ya makasi te parce que boza bana mike. Mais kobebana ya oyo tosi tokoli babali oyo pe abali mutu na mutu aza na kwa na ye ezalaka kaka mwasi alobaki mobali alobaki. Yango eswani saka biso makasi. Mais ya oyo bandeko nanga oto oti koyoka ya papa na biso Patrice Ngoyi Musoko na ndeko na biso Werason ezaka makambo ya ba cousin. Bandeko nanga ezosala nga pasi komona cousin azoleka sur les réseaux sociaux pona koya ko panza, pona koya ko kabwana, ko kabwa penza bandeko na ye eza pasi. Eza pasi pe mawa. Yango na eko senga na papa na biso Werason na papa Patrice Ngoyi Musoko. En tout cas bo fongola miso. Bo fongola miso bo tika cousin na bino aya ko panza bino te. S'il vous plaît. Ata soki makambo ezali na yebike entre bino na bino ekozala bien. Entre bino na bino bokoti koyokana. Mais bo tikela nde cousin na bino tante aya ko panza bino. To yebi makambo ba cousin na ba cousine. La famille. Ba makambo na oloba na lobi te ke ba cousin nyonso bazalaka mabe to ba cousine nyonso bazalaka mabe te. Eza na ba cousin mosusu bandeko nanga ba kovanda na famille na bino bo vandisi boliesi bango tina classe bo futeli bango. Metango ba kozwa bozui. Ba komi kokoloba ke mama na bino ndoki, papa na bino ndoki, bazalaka bongo. Ba cousin ebele surtout soka yebi ke pa ya mutu tel na liaka. Balingaka toujours ko panza bandeko batata moko bana mama moko bazalaka bongo. Pour que bango bakota. Pour que bango bazala aimé, balinga bango koleka bana ndako bazalaka bongo. Toke bakana ba cousin. Parce que makambo cousin ya bango, cousin ya papa na biso Werason to cousin ya papa na biso Patrice Ngoyi Musoko ayekolo bango sur les réseaux sociaux bandeko nanga ezo sala pasi. Est-ce que bokoti ko ndima ke non soki ezalaki petit frère na bango propre alingaki ya kobimisa ba makambo famille na bango sur les réseaux sociaux? Je ne pense pas. Wana nyonso azolinga kaka akabwa bango apanza bango. Yango na yeko senga na papa na biso Patrice Ngoyi Musoko oyebi loloba nzambe. Oyebi ndenge nini satana kotaka na bavi ya batu. En tout cas na situation ya bongo kolala te. Congolais, Congolaises, partout aux ali kota la biso, toyeli yo offre oyo ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya maluku ba terrain oyo ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo ezali na problème ata moko te. Andeko na biso ozali kotala biso, contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino. Contactez biso pour na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba aux 8 terrains na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozo somba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata, vous allez la possibilité il y a kofuta ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo. Contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails.